Bonjour et bonsoir oyo bakolanda ngai na butu, bonsoir oyo balanda ngai na moi, bonjour. Ngai kombo na ngai ezali Doma Kika Ekoya. Soki nasali intervention ya par rapport ya makambo ya kobongwama soit disons meje 30 eloko nini babengi koconfesse ntango babatize yo obotami ya sika ntango oconfesse, il faut dire la vérité, rien que la vérité. Il faut ba mabe oyo osala. Elle ment, elle a pas dit la vérité, rien que la vérité, parce que on se connaît. Moi, j'étais avec elle tout makambo ya sala na mokili na biso Congo Kinshasa. J'étais avec elle, j'étais avec elle, parce que moi, je sais qui est MG 30. Elle ment, elle a pas parlé, elle a pas confessé, elle n'a pas dit la vérité, rien que la vérité. Elle ment. Mais na mawa na yo lelo, nga soki naza kosubir baconséquence mosusu, parce que te ngai nde moto akenda koluka ndako ya nganga, nasalaka demande moko te na ndako ya nganga. C'était pour toi, tu le sais que moi, j'ai en train de dire la vérité, rien que la vérité. Bato bafinganga, bato balelo n'importe quoi, mais lelo oyo oyambi Yesu, mais mpo ozala sauvé, ozala libéré, Nzambe akanisela yo, asalelo makambo ya bien ya sika, mais il faut dire la vérité. Tu as peur de quoi, de qui, de quoi? Mais zwa motema makasi, wamutema makasi, efuta eloko te. Mais mpona nini badindisi na kati ya mai susu soti na piscine ya mokie, badindisi yo, bimi obi babatise yo? Oui, je suis d'accord, oyo osalana eza bien. Ce qui est grave, il faut tobola bibo oyo ya kati na yo. Loba mese mokolo moko tokenda na ndaka nganga, tokenda ndaka nganga te. Quand on dit ndaka nganga, c'est dit gablo ou un petit pharmacie oyo tosomba badolare, badoliprane, bakisi oyo oyo ediminaka fièvre. Tozokende batemple, mais ata mokolo moko te na kati ya voiture na yo tobeta misika ya Nzambe. Tu mens. Tobeta kofi, tobeta miziki oyo ya mokili, bazouk, banini oyo ozakotravaille nango, ozokosa, ozokosa public mpo na nini? Et puis bana ya Nzambe na kati etonga ya Nzambe oko tozokola lobiko. Mais omoni ngai yo nakotika te ntango oloba vérité, rien que la vérité. Nakotika te mokolo kotobola bibo ezaka na motema na yo. Mais moi, je pensais que ntango osala okonfesse, okolobaka te, okoloba la vérité, rien la vérité, parce que moi, je sais, parce que moi, ngai nazala kozela yo oloba obongwama, parce que ngai nakoleka baémission, nakoloba la vérité, rien que la vérité, parce que nazosibi baconséquence mosusu mpo na yo, nakofuta bapoka se mpo na yo na vie na ngai. Lelo soki nga na poto awa nazovivre vie naovivre, parce que nandimaka Nkolo, nayambaki lokola Jésus Christ ko mokonzi. Wi, naa na mabe na ngai, na masumu na ngai, mais o ngai na viva na yo bapoka so nazofuta mpo na yo, yo moko oyebi te. Ngai mutu ndakenda kotika yo, nazalaki torturé. Ebongo yo moto okenda kosollicite, koluka, kosimba, kosigne na babic rouge na balettre ebimaka te na batemple euta na deuxième monde. Mais il faut dire la vérité. Pourquoi oza motema makasi ndenge wana? Mais ntango nazokende baeglise, obanga okende baeglise mpona nini? Nango baeglise nalinga yango te, mais lelo okende baeglise. Mais faut dire la vérité. Nga so lelo naza bomoi, lelo Nzambe azobatela nga, azopesa nga souffle de vie, parce que na confessant, parce que balobaki nanga lolemo ekokata ekata na ngai te. Yiloba na moto amemako na ndaka nganga Bona Kapaya, je vais le citer le nom, parce que pasteur Denis, comment il s'appelle, pasteur Roger Baka, il est témoin. Ayi makambo wana, oloba la vérité, rien la vérité. Makambo wana esala Roger Baka, yo tika koloba ata mokolo moko te. Ngai nalobaka nalobaka na Roger Baka la vérité rien la vérité à part à, part que na nsima Roger Baka nde azwaka fimbo ya Nzambe ndenge Nzambe atorturaka ndenge Nzambe akorjaka ye mpo na yo mais obebisa ba vie ya bato ebele sans le savoir. Il faut confesser. Moi je suis pas contre, naza contre mpo na yo te, mais naoluka nde lobiku na yo. Ntango yo koconfesse te, oloba ba vérité, mais je vis nanga momesa na kimia te, parce que moi je sais la vérité, rien que la vérité, c'est moi Domakika ekoya. Mama tiama aza olinga te na yo eh. Na kotama nga do te, nalingaka mwana mobali nanga te boye boye, parce que elle, elle, elle était aveugle, elle était envoûtée. Satan, Satan nde azalaki koutiliser ye, parce que moi nga nayebaki la vérité. Nzambe atiaki nga pembeni na ye, nayeba oyo yo misala na yo, oyo banzela yo kotambola, parce que un jour naza témoin. Ozo comprendre? Parce que moi tiama makambo oyo saka saka saka, oui, omoni bato baza na bozwi bozwi banzela molili, balinganaka bango na bango. Nalobaka avec force, parce que nabi avocat na ngai, juge na ngai, témoin na ngai eza Nzambe oyo azopesa biso pema na bomoi na bato ya masumu, na bato oyo bandimeli Yesu lokola mokonzi mobikisi. Biso tozodépendre na Nzambe wana moko. Mais je dis la vérité, parce que on oleka émission na kopanza la vérité, rien que la vérité. Mobali oza nani na ndako, soit disant ozalaki fidèle epai na ye, mais tu mens. Pourquoi tu mens comme ça? Ntina kati etonga ya Nzambe ozokosa, mais oluka yo opesi Nzambe mokongo, oluka Nzambe na ndenge mokongo, luka Nzambe na elongi ne face à face, mais tu mens. Eza ngai Domakika, yoyebi ngai, nayebi yo bien, mais je toyebani. Oza na oza oza na devoir monene ya kosenga bato ebele oyo bazala tout autour na yo bapardon, neti ngai moto ya liboso. Mais soki basacrifice ngai nasala mpo na yo, oyebi basacrifice nasala mpo na yo, ofutaka monnaie de singe wana na yango na ntina moko te, parce que vie na ngai yo nde ndongo obongisa yango te, vie na yo mpe ngai mpe na ngai obongisa yango te. Omema otambwisa biso na erreur mpo na bolingo ya buzoba ya kozanga koyeba. Nasepela mingi na nzela na yo, na mabunga na yo, na etambo na so totambolaki mabe, bitika nango na kotika yo nde eyambisa ngai, eyebisa ngai, elakisa ngai ke monene ya Nzambe, namona bikamwisa ya Nzambe. Mais il faut loba la vérité, la vérité, oconfesse te na basala yango ya Nzambe yango koto bakobatisa yo, ona oconfesse te. Mais oyo bango aza ngo innocent, monika oyo olobi olobi wana, mais mokolo nini tokende na ndanga ndanga te, mpo to ndanga na bango na bango ni babengo ni bapharmacie mwa mikie, batemple toyoka moto azoya na tukutuku, tomona tomonaka milinga te de champagne ebima toka mongonga mutu. Mais olobi yango te, mais olobi te ndenge bakenda kosala cérémonie, ndenge bakenda nganga na kolala, je vais le citer, non, frère Gédéon, olobi yango te ndenge kolala na mami wata, basali barapport, basali barapport, azwi basipa asopi na posa nyama, opakosa ngo nzoto no mati na sexe na yo, olobi yango te. Mais ndenge okende kobwaka bamake, bato pesaka dimaki ya pembe, frère Gédéon akenda na mai ndombe, mais olobi yango te. Biso ndenge tokendaki kozwa kosomba kozwa mwana ya bato na Njili, na terrain Njili wana, mais olobi yango te. Nazoba teke oboma, toboma, parce que na Nzambe na kovivre, olobi yango te. Nazobimisa kwa mabe te, nanga moko mpe na mpe mabe, parce que naza kovivre événement, naza kovivre makambo nyonso, nayebaki basecret na tout. Mais na meya nanga Bible te, nasomaka baverset te na Nzambe ngo na yambe kwa mokonzi obikisi. Nasala 2 mois na église délivrance, nasakola, naloba, na confessa, naloba la vérité, rien que la vérité. Mais pourquoi Dieu ozwa moto ya makasi bongo? Megie obotami ya sika, mais faut dire la vérité. Mais omoi kotoki kolamusa banzoi, omoi kotoki kocuba nzete na liboka ya banzoi, banzoi balamuka. Mais boni boye ko kotala bato ya mokili te, wela molimo na yo epai ya Nkolo. Mais okaba bomengo nayo oyo Nzambe apesaka mutu ntango azobotama. Okaba na deuxième monde. Tu le sais. Nga mpe nayebi. Mais nalingaka makasi, nalingaka Meje, nalingaka Marie José Nziba, mais nalingaka Meje 30 te. Nayine ye makasi. Ntango nayoki Meje akosa koyamba Jésus Christ comme lokwa le sauveur, lokwa mobikisi, mais nazalaki content, nazalaki fier. Nazalaki kozoloba la vérité, ko confesser. Fana na église. Mais soki nayaki na église yango ozala scandale, Nzambe nzambe nanga kokei te. Parce que la fille là c'est une menteuse. Elle ment. Mobali oza na ye wana, yebisa koto otiaka ye ti. Koto otia ye, yebisa ye. To oyebisa te, yebisa Nzambe. Parce que il est aveugle. Elle comprend rien du tout. Tala obesa vie mwana mwana mobali wana. Journaliste wana makambo osala mpo soki journaliste aza na kisi makasi koleka nami na yo biloko olesa journaliste wana makambo osala bato ya bokunda makambo tutu bakle okanga kadena olaka obwaka na mai mais faut le dire mpo ozala sauve mais soki olobi vérité te na vino ozalaka ozala malheureuse vi na mobimba oyo eza doma kika moto aloba na yo. On est à Paris, on est en France. Moi, je suis en France ici. Ntango naloba makambo na nga na bavideo na osala confesse, bato ya poto bafingai nga n'importe quoi. Bato ya poto baza basante, baza baaveugle parce que toza na mokili oyo poto na menga ya Sodome na Gomorre. Balakisa Sodome yango Gomorre yango, luka nzela okende. Bato makendaka na Gomorre soit na Sodome. Mais Tika kopakola poudre ya mascara, otala na elongi, otala miroir ya nkolo mpo omonana te. Ozobakisa malediction likolo ya malediction. Aboni ko? Moto ozo confesser, ozo lela, c'est une oza hypocrite. Nkata namoni naseki. Naseki azokosa million de million de bato oyo baolanda yo. Monsieur, a dit la vérité, rien que la vérité. Ekokuta eloko te. Wela molimo no, wela âme na yo. Nzambe azongisa mabota na yo. Dimax ya pembe. Topesa mpe frère Gédéon akende yango cérémonie na mai ndombe. Olobi yango te poani. Mwana ya mwana mwasi wana na, na njili na terrain ya njili wana na bar wana molimo mona na petit garçon soki mwana bato azalaki mais lelo akomisa so na 5 ans soki 6 ans soki 7 ans akenda wapi? Ngai moko caleçon na ngai etikala na cimetière, tozosala cérémonie ya kimbanseke. Olobi yango te poani. Mais il faut dire la vérité, la vérité. Ngai Nzambe etizangi nazala kati na pembeni na yo mpo nayeba vérité nayeba kati na yo mpo un jour na sauve yo. Mais tu mens, ozokosa ko ozo respirer eloko mosusu epa na yo te. Bato ya poto bofinga, boloba n'importe quoi, je m'en fous. Ngai naosala na messagère, ngai nazali mwana elaka. Mais la vie ou la mort eya maboko na nga. Ngai nde nakolakisa. Mais loba boye, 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 soki olingi te, mais okosuka mabe na vie na yo. Ondimaki te, ondimaki te, ondimaki te. Un jour ngai nakolanda otito nayati na poto, okuta na poto oza na bacompte na bato ebele parce que tu étais pressé, olinga kozwa nyonso mpa mokili mbala moko. Omoko tosukeli yo, omoko tosukeli yo. Mais libéré mpe mobali oza na ye, il est laissé la vérité, rien que la vérité. Oyo eza bolingo te. Tali mwana mobali na akoma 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 eloko ezanga te, akoma linzanza. C'est moi Domatika. Je te dis la vérité, je parle la vérité, rien que la vérité. Ata boye 100, ata boye 1000, mais Nzambe na ngai likolo aprotege ngai, naobanga bino te. Parce que oyo wana oloba, lolemo na ngai ya kilo te, ya pepele. Molimo santu elobisa ngai, naloba oyo wana oloba. Mais il faut faire attention. Soki okosa bato ya Nzambe, soki okosa bawumba Nzambe, soki okosa basala ya Nzambe, soki okosa bapate ya Nzambe, parce que oza, ozali, oza pate ya Nzambe te pour l'instant. Emense badinso na mai bana otema liboso ya cher okosa mais tokende na temple tosala bainvocation tokende baserment na kafukafu tozonga voiture mais otya nzambe nzambe na nini na yo mwana y compris mwana oyo soki babengani bebe soki bebe nani mwana mwana oyeba nzambe nzambe mais otika kolinga mwana ata mokolo moko te oza olinga ata mokolo moko te olinga te oza olinga te manga misango tika osepela manga misango ata mokolo moko te. Mais je kosa bato mosusu eh, mais okosa conscience ya domakika to okosa mobimba domakika te, parce que je te connais bien. Nayebi na ntango oza na bilamba, nayebi ntango oza motakala, on se connaît. Mais yo chiffona ngai, mais yo ozalaki koutilize bato, ozotala babien na yo, ozotala intérêt bato, ozotala baintérêt na yo, mais kotata ngo esukeli yo, okati carrière na yo likolo ya pressé, osala course, ezosala course wana nani ogagna mpe eloko te, ogagna eloko te, obeta vino na remorque, tala résultat. Ah, moi, je se connais bien. On se connaît, mes yeux. On se connaît. Toi, na poto, on a payé à droit. On dit, moi, je dis la vérité, rien que la vérité. Parce qu'il y a des preuves. Parce que Roger Baka. Non, ben, parce que Roger Baka, parce que Roger Baka. Ah, comment Moussa, Azam, Azam, Moussa, Nzambe. Ah, oui, bah, moi, là, la vérité, rien que la vérité. Parce que nous avons, la vérité, ça, ça, seul contre tous. Mais Roger Baka, zwaka ye, ya minene. Parce que olela bi Nzambe, yo Nzambe, Nzambe ya juste. Nzambe yo sala. Mutu akobunda ye yaka yo. Roger Baka zwaka ye. Parce que oyisaka Roger Baka la vérité, rien que la vérité. Ma mimi, mama na obeta zeke kala. Oyo akomaka mama ma pasteur na yo. Obaki na odinso ya mai ya kalamu, ozobaki te nazalaki na mai ya njili, te nazalaki baptisé, ozalaki baptisé te, okende kosukola nde molunge ezalaki na kati na yo, okoki kosukola. Basa batisa motu na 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 17 heures, to 18 heures. Ma mimi le aza wapi? Nzambe abete mobali akoma paralysé, akabona katikati. Mais je oyebi mama ya mobali oza na ye, il faut confesser mpe osenge bapardon, panza famille, panza libota. Pour nga na koloba, pour nga na koloba na bato ke tu es un démon, tu es monstre, oyo mpona kodétruire vie ya bato. Eza mobali nini obima na ye mpe asibeta témoignage na ndenge malamu, bakoma nyonso bakoma bamalheureux, bakoma bato bazanga ntina. Image ya do makika eloko ya Nzambe na parfait te, na mabunga na ngai, me nabangaka Nzambe, natambola nazo na nzela oyo donc esengeli Nzambe, donc natambola na kobanga Nzambe. Naloba eya do makika, ndaloba makambo ya mege 30 oyo azalaka ancienne chanteuse, il paraît pas Tshala Mwana. Je dis la vérité, hein. Bana Nzambe, église oyo eza kosambela wana, nayebi yango te, mais nga nasala émission na koconfesse, na koloba la vérité, rien que la vérité. Wama mezi oyo tosala oyo nakenda kotika ye na viva oh otamona moyibi ayibi ye bana bakangi na kolia biloko auti oyiba, okima mbangu, akimi yo, mutu ozalaki na ye bakangi yo, batorture yo koleka na moto oyo ayibaki, bato azala na preuve na maboko. Ebongo moto moko bakozwa ye, bakosala nini? Yango lelo azosubir baconséquence na ye. Ngonga Nzambe na ebeti mpo na ye te, somo mamo ya monaka na butu mpe na moi. Yango wana badinisa na piscine na moki wana ayaki na molungi.